Zoumel 1000 ezope ki sabiso makambo. Soki ngami ko na komi botu nanga so na komi ndeni. Ngami ko na komi soko sakai nanga kaka. Na bengika Zoumel 1000. Pour radio wana non. En tout cas félicitations. Yo kolobani pour na radio Zoumel. Radio Zoumel 1000. Pour radio wana za matata. À partir de ya suki za suki na France, mboka na Belgique, en Allemagne. Monte volcan. Bien goya bien. Keba. Ndeko keba na baje ya maseki ya koya kokosa peuple nokite na nzela ya radio Zoumel 1000 okoya kobima na mpoasa. Est-ce que vous avez déjà eu un contact direct avec Joseph Kabila? Non, pas que je sache. Vous n'avez jamais rencontré Joseph Kabila? Non. On a appris que vous l'aviez rencontré entre les discussions. Tant pis pour ceux qui le disent. Tant pis pour ceux qui le disent. Moi, j'ai une lettre. Et qu'un ambassadeur, vous avez même conduit chez lui, vous avez discuté avec le président Kabila. Je dis tant pis pour ceux qui le disent. Il y a des témoins qui le disent. Tu mens. Il ment. Pas plus tard que Mikolo et Lekio, même si aujourd'hui il le nie. Félix était ici avec le conseil spécial du président Sassou Nguesso, M. Abbas. Boyoka, c'est peu, on dit makambo mingi ba makapo na Kabila, ba bambela kae makambo pe mingi. Papa Bouddha à l'alité, Papa Roger à l'alité. Maman Rosalie à la lité, Mazali Koukengela, au peuple à Kosamake, Nalokuta ya Baini ya Congo, on a tout la landate, pas discours ya Lokuta ya Baoposa, Mama Kalamba, et Asila, Radio Zoumel les aliments salam makasi, Zoumel et Bimisa Lokuta ya Mwanda Poissa. matondo mingi pa ya nkolo nzambe oyo asala biso na oyo asala mokili oyo tozali kovivre na lingolo baboye makanisi ya nzambe to programme ya nkolo ekoki kokokana na programme ya bato te oyo ya mokili oyo yango biso bakongole tozali kobosana ntango nyonso kasi soki totali mboka na biso etonda bandako ya nzambe ebele kasi tozali kotisa makambo ya nzambe na mitema na biso te oyo nzambe alingi mpo na biso biso tozolinga yango te o tozolinga kosalela baprogramme na biso nzambe atondisa bankita ebele na kati ya mabele na biso na Congo nyonso ezali me mpona nini toza komona pasi paske na kati ya biso tozangi boyokani nazali kosenga na bandeko bakongole soki ya solo tosambelaka tosambela mpenza na ndenge ya solo na ndenge oyo nzambe alingaka pe tobosana te na makambo oyo etali mboka na biso Congo RDC mboka na biso eza na kati ya profesi ya Papa Simon Kimbangu na mikolo oyo tozali nango mutu atia tembe te
tozali tosi tokota na kati ya profesi ya papa Simon Kimbangu oyo nyonso mfumu Kimbangu aloba ekosalama mutu akoka kolongola yango aza te po toyeba ete ntango tolobi makambo ebele topesi badate ebele eloko moko esalamaka te ezali na nguya ya mutu te ya mokili oyo me ezali na nguya ya ye moko kolo mboka oyo donc Mfumu Kimbangu na place wana il faut tosala keba parce que soto continuer kotia matoi mangongi tokomona makambo mosusu oyo tokomona te pe na kati na biso mingi bakobunga donc mingi bakokanga mapema mpona kotia tembe na kati ya profesi oyo Mfumu Kimbangu asi akotisi na kati ya mboka oyo ya Congo. Tozali kobosa na kotosa mibeko ya mboka oyo ezali mibeko likonzi ya mboka Congo na lopoto babengi yango constitution. Soki mibeko wana tozotosa yango te eloko moko pe kosalama ya malamu ezali te parce que tozokende pembeni mais il faut tosala na kati ya constitution po ete nyonso tu etambola malamu. Esika wana nalingi oloba boye bakongole mingi na kati na biso bazoyeba te mibeko likonzi eza nini me mibeko likonzi yango nde etamusaka mboka po mboka ezala na kimia po mboka ezala malamu po bato nyonso tu balia malamu basepela soki totosi mibeko wana te eloko moko pe kosalama eza te na kati ya mibeko wana tozali na baarticle 229 soki na bosani te kasi biso bakongole mingi na kati na biso toyebi kaka baarticle mibale 64 na 220. Donc soki congolais abandi koloba ye aloba kaka article 64 article 220 abosani ke na article ezali 229 mpona koyeba makambo ya mboka il faut kotanga baarticle nyonso wana 220 mpona koya koyeba na article elobaka nini. Me biso mawa mingi Congolais pe azali kaka mutu moko ntango mosusu atangana pe mukanda wana ya mibeko likonzi te me mpo ayoki kaka article 64 ye mpe lisusu ake kaka article 64 article 220 eza bongo te. Il faut kotala baarticle nyonso tu oyo eza na kati ya constitution na biso. Makambo ezosalama na mboka bato mingi bazokanisa ete ezosalama mpona bato oyo bazolinga kosala yango me nzoka nde ezali na kati ya mibeko likonzi ya mboka na biso. Biso tozobuka mibeko likonzi sanke tobiyeba ke mibeko wana tozobuka yango nde ezopesa pitopale na makambo ya mboka na biso. Ndakisa bato bayebi ete na kati ya mibeko likonzi baartikle mosusu eza kuna eloba mpona kozala kopesa candidature na présidence de la république
il faut ozala tata mama congolais kasi na bato mosusu bayebi na bango baarticle ya bayebi mpe yango mais bazosala ignorance ya kobosana to kobunga baarticle oyo elobi te mutu mpo abrige candidature na ye na présidence de la République, il faut azala tata na mama na ye congolais. Tozomona bato mingi ayebi ye moko ete papa na ye aza mopaya to mama na ye aza mopaya, mais azosala oyo ya koignore mibeko wana eza malamu te, ezali ata malamu te, ezali malamu te. Donc elingo loba boye toyebaka kososola, toyebaka valeur ya mibeko ya mboka na biso po tozomona na kati ya mibeko ya mboka na biso pe elobami ke mutu akoki kozala na double nationalité te po akenda kosala na kati ya gouvernement, mais bato mingi na conscience na bango bayebi ete aza na nationalité mosusu mais azokende kosala azolinga mpe apose candidature na ye to basi basala mpe na kati. Alors wana eza mpona koloba bien ezali kotriche, eza tricherie. Donc bato wana il faut l'état ya mboka na biso alandela bango, il faut balandela bango parce que babukaki mibeko ya l'état azala nani, il faut kolandela bango po biso tozoluka kimia, tozoluka peuple congolais alia malamu, alala malamu, alamuka malamu, mais tango tozo respecte mibeko wana te kushi mususu eza malamu, kushi mususu eza malamu te. Alors tokoki continuer na nzela wana te, eza malamu te. Mutu nyonso tu ayeba d'abord koyeba article na article ya mibeko likonzi ya mboka na biso, batika baventure ya kosala ke bayebi na bango me yo oza kosala lokola mboka yango, donc ekomi kaka mboka moko ya baventure to mboka moko mutu nyonso tu akoki ya kosala aventure na ye. Bato wana balandela bango, bato wana ifo balandela bango po babukaki mibeko ya mboka, basala batriche na kati ya mibeko ya mboka. Ifo balandela bango, bana Congo totelema biso nyonso tu po tobelela bato wana balandela bango parce que bazali bana na bango, bazala bamboka bapaya, bazolia bazomela bien, bambongo oyo bazozwa kuna bazoya kotika yango na mboka bapaya olie basala bamakambo kuna na kati ya mboka. Tango ekobebela bango ale bapalangani bakimi na bamboka bapaya. La majorité ya bato bazotikala na Congo bazomona pasi yango tozotelemela likambo wana. Respect ya mibeko ya mboka na kati ya constitution na biso na Congo ifo ezala respecté. Bolinga te mbala oyo na kasi bato mingi pe bakozala na vie ya makambo oyo biso tozoloba. So nazoloba biso nga nazaka motindami ya koya koloba makambo, toza ebele mutu akosa te, toza ebele. Nga nazaka motindami mpo nalobela makambo ya mboka na biso. Nakanisi na place wana likambo ya kotia tembe eza te. Batika
batika kokosa bana Congo, batika kotia désordre na bana Congo. Totangi kombo ya batu te, mais soko obiyebi ke ozali mutu oyo ozala double nationalité, ozali mutu oyo tata na yo na mama na yo moko na bango aza congolais te, tika kotia désordre na makambo ya Congo. Biso tolingi bato oyo bakotosa makambo ya Congo, tolingi mokonzi oyo azali pepele, oyo azali pembe lokola mai na kati ya verre, oyo tata na ye na mama na ye baza ba congolais, bango likambo te batia mutu oyo akolonga alongi, oyo akolonga te pe akontinue nzela me na ndenge moko akimia. Batika Congo tranquille, s'il vous plaît, botika Congo tranquille, bavantirier boleki trop maloto ko dénoncer moko moko, toyebi bakombo na bino, toyebi bino otiteme totidi makambo na radio Zoumel 1000 na kombo na yo, ale radio Zoumel 1000 akokamata yo na sima na yo luka pe bato radio Zoumel 1000 lukura bo mesena kosala bato mabe. Radio Zoumel 1000 pesa radio esprit soko meki ba mingi ba meka bakutana me balobaka te, bakutana yo meka kaka radio koluka basali ya radio Zoumel 1000 to koluka mabe na radio Zoumel 1000 okukutana basi bakutana mingi mususu batutana na bavoiture na bango bazolika koluka place radio Zoumel 1000 ezalaka me balobaka ngo te na kasi kote wana toyokani. Soki tobwaki miso epai bandeko ya mboka na biso na kolanda radio to télévision na ba réseaux sociaux eloko toyokaka mingi kofingana kotongana makambo ya soni oyo ezali kokitisa mboka na biso. Atu bayeba ete batu mingi na mokili mobimba mingi bayebi surtout na Afrique mingi bazoyoka lingala oyo monoko tolobaka na kati ya mboka na biso. Tangu bayokaka makambo oyo tolobalaka kofingana kotongana ezalaka soni mingi bakamwaka. Orke tozali batu ya mboka moko, soki yo yebi na motema na yo ke ozano congolais te, kose maske te po oya na bizaleli ayo ya mabe ya kofinga batu publiquement makambo soni po wamona yo soki yo oza nani mbala oyo batu nyonso oyo bafingaka batu na makambo oyo eza ya malamu te. Tokosala ba enquête bisika bango bauta, bisika ba famille na bango ezali. Tokosenga na radio Zoumel 1000 atina ba scorpion noir na bango, bisika ba famille ya batu wana bazali, po toyeba ba vérité ya kati ba famille na bango, po topanzango mokili mobimba. Na kasi wana bakoyeba ete ya solo bazali kosala mabe. Tozali contre mutu te, mutu oyo akobimisa maloba na ye ya malamu na kati ya ba réseaux sociaux to na kati ya ba radio to ba télévision tokobetela ye maboko. Tozoluka batu oyo bakobimisa ba stratégie na ba idée malamu pona mboka ya Congo po pasi eleki mingi. Toluka ndenge nini ya kobungisa mboka na biso, ndenge nini topesa makanisi malamu po ete bakonzi bayeba kosalela ba ide wana pe nazosenga na bakonzi babosanaka batu oyo baza ba auteur ya ba ide na ba stratégie ya malamu na mpona kotombola mboka na biso.
ezali teke mutu oyo aza na makanisi malamu oyo abimisi yango archive ezalaka te na mboka na biso bayebi teke na dati boye mutu moko alobaka boye apesaka mayele boye tosalela yango ndenge tomonaka na mboka bapaya babosanaka mutu oyo aloba likambo te to mutu oyo asala likambo moko ya malamu te na bambula wana balobelaka bango bazali mpe kokanisala bango me oyo ya biso na Kongo ekoma mutu oyo alobi likambo ya malamu ale batie pembeni mutu moko azwi likambo wana to azwi makanisi wana ake kotelemisa yango lokola ya ye yango wana mboka ezobonga te nzambe alingaka biloko wana te. Donc likambo ya songolo totikila songolo tolataka makambo ya bato te po tomibimisa na valeur ba exemple eza ebele batémoignage eza ebele soto luki bato oyo basala bango makambo wana baza ebele na Congo. Nakasi message oyo eza message moko eza na kati ya esprit ya Nzambe na kati ya esprit ya bakoko ya Congo po ete mutu nyonso to akoyoka message oyo ayebisa moninga na ye to ayokisa moninga na ye po toyoka kimia ekoma na kati ya mboka na biso. Totika buzoba totika koswana biso na biso tozala boboko omoni tokosalaka mpe mingi makambo mingi soki mokonzi moko azalaka mokonzi ya Congo aleka olie mpe tosalaka ete makambo oyo ya bien oyo mokonzi wana mpe asala tika tolandaka yango te. Mokonzi soko alongwe kaka ale makambo na ye nyonso to mpe elongwe te bongo te bamakambo ya bien mpe ezalaka mokonzi mpe akozala wana makambo mosusu nyonso to asalaka ezaka ya mabe te ya malamu mpe ezalaka mokonzi nyonso natangi kombo te mokonzi nyonso makambo ya bien ezalaka makambo mabe mpe ezalaka me oyo ya malamu tolandaka yango mpe. Ntango tozalaki na epoke ya Zaire na bamboka mipaya tozalaki kotuna mutu teke yo oza nani Zairois oza Zairois ya mboka nini ya region ya province nini tozalaki kotuna makambo wana te soki kaka toyoki Zairois mbala moko tozosalisa mutu wana meme na bamboka bapaya me kasi sikoyo ekomi soki ozotuna yo oza nani oyo naza Congolais ya province nini mais non bongo te bokaboli eza malamu te bongo te totika esprit wana eza malamu te ya kutunaka yo oza mutu ya region nini te toza bakongolais biso tu. Donc okolongo na sud oke na nord lokola ezalaki lere ya Zaire oza Zairois. Donc lokola mboka bachangeaki kombo ezala na nord sud est west kotuna makambo ya province eza na tina te biso tu toza bakongolais. D'ailleurs so totali bien si tosangana deja tosangana bikolo tobota bakongo bakoma na baluba bakoma na baswahili bakoma na bakongo baluba bakoma na bakongo bakoma na bangala babota bana na bangala babota bana na baswahili babota bana na bato ya west ya nord sud est tosangana deja makambo kotunaka bikolo eza malamu te systeme wana bato bazotia eza bien te eza bokaboli eza malamu te totika yango po bitumbu ezoya kala mingi te bitumbu bato babanda kozwa bitumbu mpona makambo wana. Congolais oza Congolais 1.3 na kanisi esika wana moto akotia dutu azali te tokende epai tozonga epai likambo ya badetournement bato oyo badetournaka mbongo ya leta ya Congo. Bato mingi baza badetourneur ya mbongo ya Congo basali na titre moko na bakuluna oyo bazokata bato na machete eza titre moko miyipi. Alors bato wana tozosenga na leta mbala oyo alandela bango moko odetourna mbongo ya leta bakangi yo babotoli yo biloko nyonso tu
batiyo na boloko oyo osala travaux forcés po oyeba ke kozwa mbongo ya leta eza mabe mpo badetourneur wana bana na bango baza malamu, baza na bamboka mikili ya poto, bazolia malamu, bazotanga malamu. Alors mbongo wana oyo ekosalisa bakongole ebele na baklasi na bango na bahopito yo ozokamata yango tia na poche na yo. Baza mingi oyo bayibi mbongo na kati ya Congo, bazaki bakonzi, bazaki baministre. L'État ya Congo alandela bango. L'État ya Congo le rekoki alandela batu wana baza bakuluna oyo babengaka bakuluna cravate, baza bakuluna, baza miyike ezaki muyibi. Bazongisa bambongo ya leta, kesi ya leta pe eyibanaka, bapesaka pe bainformation na batelevizio na baradio ete na sanza oyo na trésor public mbongo ekoti autant, badepense ezali autant, tobanda koyebaka yango. Ezali te omona individu moko azwi mbongo ya leta adetourne bamillion akomi riche. Donc nakuluna naye baza bamiyibi, baza bamiyibi, bakanga batu wana batia bango na justice asambisa bango, bazongisa bambongo ya leta oyo bazwa. Nayebi te yo moto detourna okolinga koyoka nga te, me nga mpe naza esprit kombo naza Zulu Babela, naza esprit. Soko meki nga uluki nga okangami pema makambo oyo musicien moko alobaka, Mani Mamona alobaka, alobi kokanga pema eza ya solo, osakani na oyo Nzambe apona po balobela Congo bakokanga yo pema. Okomona pasi de génération en génération famille na yo kosouffrir po yo ozokotela bato oyo bazodetourne, bazomonisa bato bana Congo pasi. Mbongo wana ezali mbongo ekobongisa vie sociale ya bato, kokabola muke awa na poto tomonaka na bato ya maboma na bango bazwaka eloko, na bato oyo bazangi mosala bazwaka eloko, me baza na bankita lokola oyo biso toza nango te, me bayebi kosorganize po ete mutu nyonso to bazwa moke. Me biso ekoma kushi moko baliaka soso, kushi moko baliaka roti, bamosusu bakokolia nini wana te, bakojuri bafavere wana te. Oke awa na poto memi na bamagasin soko koti bakata memi roti yango na bapri moko ya se po mutu pe ya se oyo aza na mbongo ekoki te pe asomba yango alia yango. Me pai na biso eza bongo te, tolingi makambo wana ezala susu na Congo te. Mutu nyonso toza batu, mboka oyo ya Congo Nzambe asalango mpo na biso nyonso bakongole tobotama na Congo. Il faut tojuir kita na biso na mokili mobimba biloko toza nango na kati ya mai, na se ya mabele, na banzete, na banini ekokani na mboka moko te na mokili mobimba. Tosala makasi biso moko tosorganize. Oyo aza mayele, oyebi ke mutu wana pe aza mayele, bobenga ye yaka pesa baide na yo. Me biso so bamoni mutu aza mayele batiye pemeni. Okoloba te soko kutu okebi te ale balekisio mbeka bango baswi mayele na yo, eza bongo te. Totikila mutu oyo aza na mayele atia mayele na ye mpona mboka Congo, mpona lukumu ya biso nyonso to bakongole, mpona mutu moko te, ezala mpona lukumu ya biso bakongole. Bato mosusu adetourne toyebi bango bauti kodetourne bambongo ya leta, me na campagne na élection oyo bazolinga su babrige lisusu bamanda mosusu batia bakandidature na bango. Congolais fokola misu, Congolais fokola misu s'il vous plaît. Bato nyonso tu oyo badetourna mbongo ya leta sendi kolekisa bato wana te,
seni kolekisa bato wana te badetourneur ya bambongo leta soki oboyebi ke azaka makambo détournement akotisi candidature na ye mpo asala propagande to na parlement to na sénat bolekisa bato wana te badiokoli peuple congolais des années bazala pembeni il faut kopembeninize bango batia mitu te toboya likambo wana réseaux sociaux dénoncer makambo wana tolingi réseaux sociaux nyonso tobanda kodénoncer batelevizio baradio kodénoncer makambo wana bato wana baya lisusu kotia mavwanga te bakongole bajeune congolais ya mayele baza ebele totikila bajeune wana vote bajeune oyo asalaki 10 ans 20 ans ça va c'est bon zala pembeni bino nyonso tu eza kaka teke bato nyonso tu bakomi kaka mokonzi ya mboka akende pembeni mokonzi ya mboka alongwa te bino nyonso bolongwa kaka bosi bolie pe tro botikila mpe bapeti balia biso tozotelemela bapeti mpe balia bajeune mingi basali baklase na bango mingi mpe baza na bado ya nzambe baza na sagesse bakoki kozwa bisika wana mpo bafamille yango kaka bino mpe bafamille na bino kaka bamonaka bafamille na bino kaka te mbala te osali tro zala pembeni tikila mpe bajeune baza ebele oyo baza mayele tolingi su biloko wana ya kalakala te badetourneur ekoma système mpona kodiokola bacongolais surtout badetourneur ya baprojet ya bato mamosusususu bango wana il faut kolandela bango omona mutu moko ayaki na poto awa ayekoli na ye aza mpe na baprojet na ye azwi mindele bayokani akela kongo mpo asala projet na ye ekoma na bakabinet ministériel omona ale badetourne projet wana ekomi ya bango bakokeli pa ya ministre monsieur le ministre voilà projet baministre yango mpe batunaka te projet oyo euti wapi loba vérité projet oyo euti wapi omona mpe bango bakuti na danso wana non eza bongo te parce que mutu oyo aye na projet na ye boyebi te contrat nini baconvention nini asigné na bamindele to na bapaya mpona aye mpo abongisa mboka bino bokonganzami yango ntango mpe bokonganzama yango bokoka mpe eloko te mpo nzambe mpe akoyepesa mapamboli te na baprojet ya ndenge wana ya kodetourne omona baeshek mpo base boyebi te alors mutu wana akomi na baproblème esika ye awuti esika asali bacontrat bobebisi confiance na ye na bakopera oyo ye atiaki na kati ya projet na ye ani bakomomona ye mabe azwi problème sérieux me bino bozodondwa bokomosoba bavoiture bosombi bacostume yango wana nazopesa raison na bato ya radio Zoumel 1000 mama Rosalie oyo babengi mama Rosalie bato mingi bamonaka mama wana makambo alobaka mingi kutu balobaka bato wana baza bandoki bamonanaka te no yo luka bango omona bango balobaka na papa Roger balobaka boye soko omoni congolais alati kasaka ati cravate na ye lokola lolemo ya ngombe parcese koyoka na solo kitoko alati balinete ya quartier ke bafanda na ye kaka fanda na ye okoya komona buzoba ya congolais wana yango kutu memi nga kutu nakomi kobanga nakolata costume mpona makambo oyo bato radio Zoumel 1000 balobaki eza ya solo ndeko congolais akolata bien tima neti ati parfait kitoko mais aza mpe na voiture moko ya bien mais fanda na ye okomona buzoba kasi buzoba yango nazoloba te badetourneur ya mbongo bato oyo bazo-respecte constitution ya mboka te bango wana radio Zoumel 1000 alobelaka omona tata moko ozotala ye mutu me ayebi na ye kutu constitution ya mboka na biso tolingi oloba nini mawa tro na soni vraiment
mawatro na soni totika makambo wana eza malamu te tozoniokola baninga mosusu bamonaka pasi eza bie te mpona kolandisa mbongo mingi ezalaka omona moto akotisi dosie na ye bafuta ye mbongo me komona mbongo wana individu moko to baindividu moko basalaka na cabinet ministériel wana na cabinet ministre surtout baconseiller omona badetourne mbongo wana mutu wana komi na pasi kaka mosusu adefaki mbongo mutu wana kaka mosusu adefaki mbongo ya bato mpo asomba ube asala bamakambo mpo na dosie na ye mpo arekipere ka mwa moke afuta mpe baniongo omona mutu wana komi na difficulté baconseiller ya baministre surtout soko koti na cabinet ya ministre omoni baconseiller oyo bazaka mikuse wana bango wana batata koleka bango wana yango mpe na kosenga baministre botika mpe kozwa baconseiller ya mikuse wana mpo bato mikuse antuka bolimisanga bato mikuse nyonso tu te mais mingi na bakati ya kabina baministre soko omoni conseiller moko aza mokuse ye wana azaka dangereux botika kodetourne bambongo ya bato na badossier na bango bakotisa omona mbongo se ebima bafuta mutu wana balingi kofuta mutu wana te eza mawatro eza bien te eza malamu te donc bozotumba bakuluna bapauvre gens po bazomona pasi oyo ezoprovoke na bato wana badetournaka mbongo azangi mosalaka koyiba bakokanga ye babeti ye batumbi ye me botumba bato wana oyo bazodetourne mbongo ya leta vraiment nazokotela bakuluna oyo bakotelaka bato te bazokata bato na machete me soko tolandisi misu makambo wana nyonso ezoya parce que badetourne ya bambongo ya leta baza liboso soki mbongo wana tozokabola yango na bakusi nyonso tu kikulu na ekozala nango te epuis kikulu na mpe ezalaki na kongo te surtout na kisasa kinois ayebaki kolata bien kosala fiere na ye un point trait awuti mosala aye asokoli ne bien alati bien alie na ye malamu avandi na ye kikulu na ye wuti wapi epuis mboka mobimba soko otali bien na kisasa balobaka bato baza 10 millions mais baza 10 millions te peut-être bato bakoma 20 millions on ne sait même pas mutu moko akokontrole bango aza te ndenge nini bato okoyebake mutu boye mutu azotia désordre bachef ya balabala bazaka na pouvoir lisusu te lokola na ntango ya kala ke chef ya balabala azorepresente l'état aza l'état mpona kokontrole balabala nyonso wana yango wana nazosenga bazongisa bokonzi na bato ya l'état na bato bachef ya quartier bachef ya balabala bazongisa bokonzi mpona koyeba kokontrole nombre ya bato baza na kati ya balabala nombre ya bato bazofutila na lupangu songolo biloko wana soki eyebani te yango wana desordre ezokota alors bakonzi oyo baza kuna so bayebi ndenge nini ya kotia makambo wana te bato mingi mpe baza na baide malamu bopesaka ta banani bopesi communiqué bolobi bon mutu nyonso tu aza na makamsi malamu mpona lokumu ya mboka mpona esengo ya mboka yaka na biro boye opesa projet na yo na bamboka mosusu basalelaka yango me biso na kongo tolingi kutu koyoka mutu apesa ide ya malamu te ndenge nazoloba makambo badetourneur ya mbongo soki bayebi nga ke nazaka na telle place oh lala lelo kaka pokwa bakotinda bagangster baya kochevenga mais lokola naza mutu naza na kati ya esprit ya papa Simoki Mbango oluki nga d'abord okozwa nga te soko oluki nga ata omoni nga soko omeki kaka oyo yo kozwa avant même okutana na nga
na lukumu na bolingo ya mboka na lukumu ya bakoko na bana mboka Kongo oyo na tozoko bundela ya na ndenge ya solo. En tout cas afa aussi magan okomona eloko moko kosala yo moko comprendre te. Nyonso tu oyo nazoloba ezali kaka mpona lukumu ya mboka. Badepute mingi ntango oyo yango oyo omona bafauteuil ye akokende na parlement kuna mokolo ata moko te akende na tribune wana aloba ata likambo moko. Kaka badepute toyebi mosala na bango qui sont contre mosala na ye kaka kolakisaka misapi lokola bana ya classe école primaire. Non, tolingi so badepute ndenge wana te. Yo olukiki depute mais kende na parlement loba tomona bino na télévision mpe kozoloba maloo tokodenonse bino totalaka bino mamosuku tomona azolala na epongi mais parlementaire mobimba ozolala pongi na butu okendeki wapi biloko wana toboyi tolingi yango te. Radio Zumel 1000 telema soki radio mosusu ezali mpona kolanda exemple ya Radio Zumel 1000 botelema todenonse mpo mboka ebonga tolingi lisu bozoba wana te eza mawa tro. Biso bakongole toyebaka ete histoire babongolaka yango te. Histoire etikalaka histoire o bachangeaka mpe yango te. Na place wana bocomprendre so balingi oloba nini. Il faut kozala mayele liboso ya koyeba te okoki kobongola histoire te mpe kochange histoire te. Ata bambula na mbula bakoya koyeba verité. Na sengi na bana Congo tozala mayele. Tokeba bato oyo badetourne bambongo babima na mboka na biso te bazala kaka awa. Bato mpe oyo bakonzi bazalaki bakonzi bakende esika te basala kaka awa basala bakompani bato basala bilanga bazwa bato basala misala mpo mboka etombwama bambongo wana basalela yango awa tobengana bango te mpona koloba te tobengana bango te awa kaka na avion kuna DGM ati bisika nyonso tu mutu wana akobima te ata aza lisusu na mosala ya kiministre te to na gouvernement azalaka na Congo asala misala na mbongo wana bazwaki basala bakompani bazwa bato na misala. Profesi ya papa Simon Kimbangu yango nde ezodomine mikolo oyo eloko mosusu te. Profesi ya papa Simon Kimbangu botika kobimisa bato na balabala mpo bakeno kufaka pamba makambo oyo esalamaka na Congo esalamaka nango na bamboka nyonso tu mpo so bobimi na désordre leta kotika te. Leta aza akotelaka motu te oyo azosala mabe. Epuis bana Congo soko bomoni politicien moko azoloba bobima libanda botala nano soki mwasi ne na bana ne baza na kati ya molongo na ye moko soki bazali te bobima te eza bapiège basaka ndenge wana bamosusu bazwa bakisi mpona makila bato etanga mpo bazoka succès bobimaka ngulungulu bongo te bana Congo. Toza na kati ya profesi ya papa Simon Kimbangu ase atelemi mpo na Congo tokolonga na ndenge ya kimia na ndenge ya losambo bapasere botika bavantire ya kozwaka bamabonza bozoteya bato makambo malonga te botika biloko wana mpo mingi na kati na bino bakokanga mapema mpo bozotambola malamu te na makambo ya Nzambe. Na kasi mpo na lelo oyo nazaki nango yango wana napesi mbote na bato nyonso tu na bakongole nyonso tu oyo mitema malamu bakoyoka nga bakoapuye makambo nga na lobi. Napesi mbote na bato oyo nyonso tu baintervenant ya Radio Zumel 1000 nyonso azala na Belgique azala na États-Unis azala na Canada azala wapi na Congo oyo bapuyaka Radio Zumel 1000. Napesi bango mbote, napesi mbote mingi
na basali ya radio Zumel Mil bolemba te atako bozozwa eloko te me nzambe akufuta mokolo ezali po botambolaka na verite ya solo makambo na bino mpe bolobaka emonanaka nango ya solo moto akutia tembe aza te nasukise bongo mpona mokolo ya lelo amen. Radio Zumel Mil pour radio wana ezaka matata à partir ya soki ezaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba Zumel Mil ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi ebotu nanga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi soko sakai nanga kaka. Nabengi ka Zumel Mil. Po radio wana non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini po na radio Zumel. Avez raison. aïe. yango ya bien keba Jojo Mantiaba Christian Lusakweno Josar Mwanza ye pangi tuzola sananga beto na beto mosaiko yoyo luzolo yoyo Nokosha President Bolise tuzola sananga beto na beto mosaiko yoyo luzolo yoyo Adiansi mokongwa koba Adiansi mokongwa koba Allez, touchons ça et ça Adiansi mokongwa koba Adiansi mokongwa koba Fulumuna Ibwe kunali tamba Adiansi mokongwa koba Charles Nekolo Mamalantu Adiansi mokongwa koba Adiansi mokongwa koba Adiansi mokongwa koba Papitolas André les Safoutiers, Adas, Kimabita, Alain Djaba, et filet de fer Yari Kilumbu, Peka Bangobigoko, Ko, Salut sa sœur Nono Makangila, Fier, Jarené, Soba de Soba, Sofiat, Come
Masamba Désiré Lomba Obama Lando Batibuka Hilaire Mabelonga Osaka Hubert Betamona Kati Betamona Merci mingi www.zumelmil.com ezali wana pona bino na banzete bokozala dessus et sima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.